Mwana mobali oyo na mwasi na ye babalani, babalani sika. Bango wana na nzela, bauti église, bazozonga. Nzoka mwasi azalaki na compte à rendre moko, fayaki alekela yango avant akóma na salle, mpo azwaki menace ke soki aleki place wana te, akómi na salle, bakoya kosalela désordre na salle. Mwasi ayebisi mobali: "Nalingi na se soulager, nakota ata na lopango oyo, nakende kose soulager." Nzoka nde azalaki na mutu na kati ya lopango wana, efaki ase rendre compte. Babandi kodiscuter. Alobi: "Yo ozokende kobala na zemi na nga, naza na nga na mposa koya kosala désordre te. Soki olingi te, esalaka ya suka, nasalaka ya suka, nakotika na ngai yo okende obala." Mwasi alobi: "Me ngai na na mobali na ngai libanda, nazobala, mpo nini ozosala nga boye na robe pembe boye? Makambo nini ozosenga nga bi? Soki otiki nga nasala te, nayebi soki tokoyokana te, nakoya na feti no, nakoloba vérité nyonso." Mobali mpe libanda amoni mwasi akendeki kosenga se soulager awa, ayebi mpe mutu te, akoti, awumeli, nalanda nano mobali aya.